le cadre de mon émission La Paillette des Stars qui se présente par moi-même grâce Macola, la fabuleuse, autrement dit la bouche électrique. Derrière moi, bon, on a déjà, ça veut dire toi, on a cassé le pango. Donc, Léo, on a cassé ma belle. Est-ce qu'il faut que tu aies ma belle pas nani? Babi star moko, atambola tambola, aleka le kachape, bamisu mulunge main. Abi lelo a gardé le silence, non c'est où t'as pas ambulance. Oaza lelo, invité spécial, il y a la période des stars. Nazo téléma déjà, na côté invité nangai, oaza trop spécial. Bonjour ambiance. Ouais, bonjour maman. Réel plaisir qu'il y a une bonne émission. Ouais, ngapi na sepel makasi. Bonjour na batutu banana ambulance nangola. Donc rien à dire. Merci beaucoup, prenez place parce que le lot au moi trop et c'est il faut tous à la ya kovanda. Boni move. Move lobi to na répétition. To na répétition, j'ai dit yo mon aime mnenge c'est passé. Donc mbote na ba Chevre Muzangu, mbote na ba Pamela Musasa na Liverpool, Maman Eden, mbote na ba Serge Toufe Mbongo, mbote na Papisi Bambi Luxembourg, Guilemenga Platinum mbote na batutu balana ambulance. Namoni na bandel bozaki un peu étouffé mais na béni les visionnaires ça on dirait qu'on a makambo zaki okanga mamuke. Bon, bandal tozaki étouffé te. Totsaka kaka ba to akizaka batutu. Bandal to répétaki mais ba kolo place ba exiger biso mbongo ezaki élevé. Biso to monaki to kokate quoi. Pour séance ande to répéter na bandal ezaki $500. Tu es bon par mois, ba compliqué biso le même jour to salaka effort to pesi mbongo. Donc na ko louer instrument nani to futa loka ba 700. Il est belé. Par mois 500 to pesa ba garantie belé. Tout le monde vient simba te nzambe paye a comme te to aba na nzambe atindele biso le boss béni le visionnaire habité mardi jeudi pour répéter na sayo wana totali mardi coulisse place na simba te donc to memango jeudi le quoi ndete moi chaud ti ba x time to kati mardi to répéter na so coulisse na nenga kasavubu on ezaka pona ba bureau ba membre nde bakota. Donc batu bakota te pour ne pas comme ça qui a biso comme ya bango. Merci beaucoup, tu démarrer déjà na ambulance. Namoni bozalaki na studio et comme bon makambo générique. Position na bino ezande. Studio déjà silaki, mambuto silaki ba image mambuto. Mais moni pour le moment comme avant bobi miselo ko fo commission de censure balandela mamso mikemike tamsu ba censura ngona mamsusu. Après tu peux s'annonce à bientôt là. Tu boka na biso plan ba Krisaka Chala fo ba yokana ba Vicky Mbelani magena zo comprendre te Didi Maba Panam balembola. Blaise Zibo ma seigneur des hommes ndoyi na ngai donc kala mingi te donc mambuto zabi. Ambulance tout le monde comme na maison mère directement dans la team wata. À part maison mère utaka nda kumba moye maison mère. Te musique to banana ndeti ngana bandana na Kojeko. Kojeko eza choral mo protestant. Protestante fumuto protestant. Protestant. Na utana na école na choral Kojeko. Ena ketanga na internat. Kotaba kongo mo show les gars to. Na ekota na école conventionnelle gimbangiste ndé na kota su na Kojeki. Koreki. Et jeteki. Ena koti na jeteki. Na gimbangiste oui jeteki. Elle a retenu jeteki na ebeta su na fliki. Fliki na obeta su flit. Po émission mon su na obeng soto sala no ba cri na ngatu. Na obeto no le roi papa Simon Gimbangu na prison ndanda oyem. Dans la bête à flit makasi. Na sepla na biloko mo maintenant ya okota kuliza ka moi mobulu. Tena bi jour ngana ozana temps do sala émission. Na ozana flit. To sala émission bien flit so tuninga kribo na bête na flit. Neti nga penda babilo mususu ya kimbangiste na ibi na ngati mais avant dans un briefing avant émission déjà j'espère et les kalango bien mais new style bo beta masolo qui est président Zalarate nani nana signé qui contrat ya Lufu ko signé contrat Lufu nous sommes là avec to beta na Lufu te to beta na Mbanzangu plutôt Mbanzangu ezande nini tozana ba administration baza pakalingo baza wana Serge Munzelengi Serge Toufe Mbongo maître Mara bato bazaza soki lo mo ekwei topesi bango bajuge bazwima moke toyebi nde tosala ti toke tobeti mambutu nous sommes bien organisés.
Mais quoi na maboka ambulance j'espère. Non. Ekwema bo na biso. Po mutu alufu bena ayaka. Ayekuta biso bena na siège place à police. Totikali biso tout bakolo makambo na ba bureau to débattre pampa tata. Toketi. Tobeti. Bakolo makambo mais toyoka de part et d'autre baconfondateur ya new style balongwa déjà bino bakolo makambo nayebi te yo olingi oloba biso soni Un responsable nde nalati mwa veste na ngai ya pasi boye nakozwa tante ya kolobelaka bino liboso namoni batitre mo batiaki o new style epanzani yo ozalaki na rep omoni absence nani namoni apaka ya bato ebele ya deux personnes ya Hero Kazadi na Liverpool Jenga aza nani bango babetelenga lisolo ke bango nde baconfondateur ya new style nakotanga bakokwana te ekoka zadi avani pa mwasi nakotaki mario na bovan wana liverpool aza ne peti na biso wana olanda biso eza makambo mosusu tokoloba te baresponsable baotala ndeti maître chakal avandi boyokaka mamba bana moko boye ndeti masa nanga très intelo eric lapape le pétrolier avandi ayokaka mwa bana mwa mike non biso eza grâce po tozosala mpe makambo mwa bana moko bayebani te bazotala mpe bango bino mpe bomoluka bango donc eyolakisa étoile yo mpo beti makono tata naki ezwa new style mpo kombonaka so olobika new style esali boye bato batali new style moto abeli boma bato batali donc new style eza ensemble ya lumière tu vois ensemble ya lumière oyekutanga tovandi tande tovandi bato ebele musicien avandaka nde boye tovandi na bayaya tozosolola ye mo todébattre mwa eloko na biso ya bluetooth mpe ezana toyoka banzembo na biso donc toza na temps wana kutu te wana moni ndeti mutu lokwa exemple soki mwana ozotanga komba outa epana mote mutu mosu obeli boma exemple nzambe oza ta na lelo mwa malonga te ovanda pa mwasi na yo donc oza donc nayebi te yo moko avandika otalika tena créé mwa heure te mona ndo abwakaka mpe bato lokwa musicien mais bon bonne chance na ye na mosala akomi kozwa ya kofinga bafamille makambo tututututu mpo biso twana eloko oloba te mais ye alobi ke new style eza esu te fo bolongola charline parka mpo aza eloko te bino nyonso nde boza boye bozocourant ke bozozela générique ebima mpo new style epanzana bobendana bino nyonso boa d'accord bon ndeti navandi mna boye na ndenge mabe te sere na nga kotuna nga baquestion banale wana te donc s'il vous plaît nakozwa tante un ambulance d'angola comme je suis là blaise kanda mercure diniero blaise kanda na banda ovanda na kaka nayebi te mama oto oloba nakomi ndenge mona bango mpo nga naza na ndenge mona bango te naza bien asi naza ndenge moko te toza bato twana souffle de vie mais toza ndenge moko te biamba oyo bango bameli so na eloni bamomosala makambo biso tokangaki nde moko na bango na ofilme moni eloko balongolaki eloko tobengana ye mwana na mosu oyo anotambola mpaka tosala clip toboyi bato bafilme ye aye na telefone android azala na telefone mo boya moke mais tomoni na android azofilme totuni telefone euti wapi bato mosusu baza wana fale bafilme te yo mo mokolo okese biro na biso olandaka biso komo filme android na minute oyo toa na telefone wana toboya nde topesa bango gaz telefone nzambe amona wa likolo toza na telefone wana toza tozela na tosala makambo na biso bango mpe esali mpe bien mpo mamikro biso tozali na bastudio tozali na mamba baclip tozali mwa tondoleka mwa baémission te bango mpe esali mwa bien mwa kofinga bato mpe baoyoka esali mwa bacontinue susu bozwa bango bien pesa bango banimero ya bani mpo moni wenge mpe esengaka bon mo sankara alobi koto nano alobi boye esala base kitoko toboti déjà mwa ressource mo bato mo bamolobela biso bazofinga biso ambilasa konda ambilasa nini nani mpaka boye c'est bon kitoko merci bachere internaute naza na moko ya balider ya kati ya new style bino mo boyebi ke na kati ya new style lider azalaka te donc new style eza ya bango nyonso question na bino botindaki nga na pose ambulance d'angola naza nde nazopose sikoyo babiki dadi mola azalaki na suspension nalati mwata baambulance babendi ye aya na new style omwa teke boluka bocreye so baproblème ambulance est ce que moto lokwa dadi mola bina ndenge aza na irresponsable kile un licencié alataka bien vrai tonton vrai jo soki par exemple tozali na new style est ce que tokoboya bino mo nde bosala perte po dadi mola na makambo aza ata aza na mouvement azalaki mais na makambo aza première journée biso ya rep
bamona te Dadi Mola bamonaka ye aza cofondateur magaza place toi kozala yebaki Dadi Mola aza cofondateur ya New Style po azalaka déjà mais atalaka kaka aningani mais est-ce que koboya Dadi Mola na minute osko bachere abonné na biso baretenir nini ke Dadi Mola aza so na la team wa tata aza na New Style parce que olobi na yo opesi explication mais eza réponse te opesa réponse nini ye soko fozwa Dadi Mola ye mo nga napesi soka réponse 1 Dadi Mola omoi te motu lokola Dadi Mola so azoleka na oteva azolobela yo orchestre na fo pese respect po ta mosu ofutaka mpe bien te ta mosu ozwaka soine bien te mais ye mo azodebriller aire mo boye alata ta mosu bien adebriller na car na ye carburant po aleka aloba asala pese félicitation ti makambo na bango nga nayebi te nga na conseiller kaka ke un responsable comme Dadi Mola ndenge aza wana soki azolobela orchestre na yo seke fo pese merci. Merci Ambulance Dangola tolobela na moke makambo ya générique na bino générique eza na kombo nini na nakangi kombo trop c'est trop pourquoi trop c'est trop c'est trop ero kotaki aolati la gomme lipapa mo boye sala no émission chaussé donc yo momona eta mosusu trop c'est trop nabongama nasala boye yo mo mpe ekokota ya liboso awa ozalaki na sengle kaka mpona moi nde eza ekokitina kata kar okoti obakisi mo eloko mo boye po trop c'est trop tu vois donc trop c'est trop ezolanda makambo tu trop c'est trop ta mosusu nalia soso trop nalia mpe matembele trop c'est trop. Mais problème à censure déjà aussi c'est un pot trop c'est trop au début dans le bail que commission de censure azo traiter azo sala makambo so mike au moment où azo pesa biso plan après biso sali déjà tout sali ba dilo mampuya ba Echeveri Muzangu le très spécial papa na biso Adonis Ngambani le sénateur motema maman Gigi Kintima maman ya Prince. Merci Ambulance bino bobimisa trop c'est trop mais biloko eza ebele na marché nayebi te ambulance ezobangisa te tomoni noir et blanc ezali miso na miso eza kote ya rey mago mpe baningisi mwa moke cible mpe ezobeta nango nayebi te mais ntango bozwaki ide ya obeta générique trop c'est trop eya mpe ebinisa mboka est ce que boyaki na obanga te déjà tobinisa mboka biloko ebele ezobetama oui c'est bon moni nzambe so azalaki nzambe mpe asalaka moto moko na mokili so nde asala biso ebele maozala fiere eza te mpo ya nini okomona mpe yo oza bokame oza moto moko aleki oyo na kitoko yo wana kuna mpe aza na moto aleki ye donc biso tu diske r ezobima trop c'est trop ata basepe na cible eza na 2 personnes mo baosepela mpe na trop c'est trop mosusu baboya trop c'est trop mpo mosusu basalisa bacompte to bazela tozela tosala campagne mpo baosala baréunion tosala za boye tobanda kofinga kofinga na kutu ya moto ematisa biso toyebi eza tozelango tobangaka te mais topesaka nde respect na baene neti ba de King Fally Ipupa nous sommes pas des mêmes non nous sommes des Congolais nous sommes des mêmes générations aza mokolo po toyaka bana aza mwana 1900 biso tu tobandika bata mosusu 70 série 7 série nini mais na carrière musicale faut pese respect po aza déjà parmi bato baosala fierté ya mboka na biso bashetani gola neti bavie na biso le roi de la forêt big boss le roi de la forêt na pese mbote kotaza wana kutu babata kolobela te po bango baza bamonima déjà bavanda tu vois mais na miziki défi ezalaka relevé na sens nini mokolo mpe akomona mpe bakeba bano mpe bakoti atikelo mpe mwa place mpo balider tu wana na otangelo baza cœur ouvert baza na problème wana biso te baotalaka bano babandi na bango sika na otia bango misu ndeli so oyo komotia biso misu seke ozwa retour à l'expéditeur na makambo nozokana yango ebanda ozongeli. Un grand merci à Chico Depiolane de préparer. Un grand merci à Fred Mayamba. Donc, Babi Fred Mayamba, Kangi Poto Mobimba. Bon, on peut mater tout cela toujours en ambulance. On continue toujours. Mais chose grave, c'est comme ça. Bisoto ya ba place où les cas ambulance au sanza ba cri et bangisa to binisa. Mais koyoka ba quelques confrères na bino bozaki wana ozaki na eloko to kimi mpo ozalaki na moto te ozalaki na makambo te ekamusinga fa bon soki nalongwe nde tosali nyonso so nalongwe nga moko elingaki koma balezondi mais tolongwe ensemble
ngana milongwela jana banda rep ana sanzeto ngai tamsu masa nga junior basa za témoin double crochet ba témoin maître ya biso yana boga za témoin ba tutu ba jogo banane mais pa kalingomba tali te mutu tel azana ba makambu na ye nda les rassembler nda rassembler biso tu vois moni soko longwe déjà na okese mobali moto alinga wanda vivre na ye so jomo bazuyo omopela tamsu raf 4 koti anokosela mpe jwana makambo asimbakisi ti ebite jwana ana nguma aliaka nie boye na boye pazomonaka bénédiction na yo na lipamboli na moni place nyonso tolongwe baza na raison kokabwana epesaka mwa douleur mais comme te tokufi te tozaka bandeko donc place wana moyen na répondre ba mabe te mpo nde nalati veste nanga boye Patrick Bindo moni veste yango te Zara nde nalati veste boye nakoki fo nasala émission en tant que responsable papa ba Myriam ba Blerdi tu vois fo nasala émission mpe na bato basanti ke nalongwe na mwa mais jour nalata siko fashion nde nakoya siko na otake bato wana oyo olobi wana nayoki nanga kaka akimi azalaki na makambo te bersi mwana ndo ofina ye Bexi c'est mon frère napesi ye mbote kotaza mais Bexi ayebi ke ndenge aza wana ambulance aleki ye oui c'est mon frère abwaka moni koza ta mosusu obwaka kaka série mo bopa leader mo boye asalaka yo mwa organisation ya cri bafe na so aze quoi félicitations baferi shetani golo mote baferi era boli batuka mbwa esimbaki mais era yebwaka su biloko mosusu era ke déjà zongi feri babufu tu vois orchestration yanga ya mutu esali nanga cri eza nde mona ete toza na batexte différent apesi baplace nga na kobwaka cri na ye mais yaka kobwaka cri nanga te seke yo oza polyvalent yango nalobi ti ye aza na nuance nde mo boye ya kointerpréter tout droit te tobalo fasala mwa abakisa ngo ndeti moto aza na nuance na ye mo ya bien oyo bato balingelaka ye mais nous sommes différents avec lui cri onga na osala ya kokréa ta 10 cri te nde tovandi boye ya créé ta cri ya na osala bilo mo lokola mwa baje tamosu soki nini eza comédie mais toza ndenge mo ayebi toza différent bacri onga na osala tamosu balobi ke totelema boye tosala 10 cri na mbala moko ya kokosala ngo te mais bersi acréa biloko ebele nayoka mpe misusu etikala na gc te pas président ferregola ritinzele banani yo landa te luka ritinzele tuna ye bacri tu banda obwaka ta mosu pashetani gola le leader ta mosu ezala bacri ya bariti na ye bakiriku loba nde bersi aza makasi na réponse kozongisela bato cri wana na mokili bayebi oh non oui wana pene eza wana eza domaine na ye ta mosu ambulance abwaki ya landi tobeta na pa wera ti ompona tobeta pa wera batikeli flash nini wana soki nini batikeli yango yo mokomona ta mosu bacri mosu euta nini ambulance bango balongwe nga na ye nabwaki diemba nga moko ti nabwaki bacharge banini toza nde mo te era ye la team azwa générique est nga nazalaki nazwa générique ele au décembre lelo tokomi na mwa nini nga nazalaki wana na bloka makambo to era ye o te bekisa générique abexi générique naisi serge tout fait mbongo lakisaki ndoki nao quoi do akobwaka nde sikoyo ndenge nga naza te soki nga nazalaki ka wana akosala générique te ndenge nga nazalaki ke ye pa ndenge nga nasala 5 vitesse ye pa sala ya ye ndenge esimba te toka tobwaka ne nde na album oyo ezobima donk toza ndenge moko te sikoyo nga nalongwe na makambo na nga nalongwe te mpo na kokima mpo aza ndeko na nga asala mosala ebie narépondre oka na question ke toza ndenge moko te toza différent cri oyo nga na kobwaka ye akoma te mais cri na ye eta mosu nga na kointerprete yango mais asalaka mosala ebie bafanatike balingaka ye mais nous sommes pas de même catégorie quoi nga na kobwaka ye nde akozongisa réponse mpo nde aza na azoregrete atala ambulance atikeli nga charge fale tozala nga nasala boye moyen tosala eza te bacri mosusu nga nabwaka kuna na récupére yango yango nabwaki na trose tozobima kala mingi te tu vois. Merci beaucoup, cher internaute. Ambulance d'Angola, ici biso ke ye aza animateur polyvalent. Pourtant on lobby déjà à boaka créer. Merci moi na c'est sûr. Est-ce que nga naza na caché mon brigade Sarbati mais na wenge na non interpréter brigade Sarbati. Naza caché mon na lobeso. Na wenge na non interpréter lobeso. Donc moi to sala bonne année la zamba. Na boka ba créer lobeso, banani baboy. Donc naza kaka le roi de la forêt forma nga na catégorie mo boyanga benga ambulance. Je suis rasta d'Angola, rasta d'Ineo. Surtout les fils et Tchelo, héritier Voma, Kaskito Neto, Chege marginal, Mobutu, Batutu, Abike. Rasta. Mais naye, les rois de forêt, oh, mon nom n'a pas la capacité de tirer la brigade.
banani baroi David ya olamuka na tongo tokiza madesu mama lobi kuna soki batuni yo nani nana olambini bakri wana batribunal enosala ngo maman le roi de fois ambulance mettez sous place monsieur animateur ndeti boro yo okoma place ya brigade te ya bikito mais na boka bakra billi nana bona le la zambelo moto sala pa wera non interpréter ngana bima na wenge na ko interpréter na bima na publicité ya biscuit prince na linga kango to sala ngana wera biso mibale big boss na bima suna belaka primise kitokwe na bimbi. Mais bête la biso quelque ba créer ba animateur ndo tangi ba brigade ça ba ko sasu ba publicité na bango te yonde fo bisanga ambulance biloko nini boye na po na prouver atana beti cria bill ko banda lelo ti lobi bill ye moza moninga na bima na voix mutu te moni soko interpréter so yemba to osala animation na voix ya mutu ozamba moko vome mutu anga kufa po yo ozala mo relève mais so azakaka do osano perte ya monga na bima na ndenge nanga nyusile na sutia makasi sutia ba mama balataka na tolo sutia nanga echeveri muzangu adonis ngambani ya jiliki tima mbr aza monene papa malamu dona na biloko nanga ba cri nanga na linga na sala tola muki na tongo to beti ndembo ekoma na tango ko sokola na fongola robine mayezo bimate be balobi papa yaka to beta ndembo ba tima yeko jino bazake maye zobima te mokongo pasi zadiniero zozela mai ya bwaka daza nalinga nasala cri nanga babiloko nanga moko boye mpo na melodi nanga na kashe nanga yango epesangaki ambulance sikondo oyemba bongo obanga teke bango oyiba bango babete bino avantage babibwaki non youtube eza makambo tu eza bacri nanga tu eza dia makambo tu censuré okoya oyiba cri nanga te mpo ekesopa yo naki mutu abeta porte jo ekesopa yo mpe banini mpona nini seke créete mutu eza nzambe asala biso nyonso na kati fo zwaka temps concentration mpo yeba inspiration no eza ndeni ndeti na trop c'est trop nabwaki na mutu nanga nanga na babradok baparole mais na travaille na mutu na ngai tu vois. Maintenant, comment on l'a biso que oza polyvalent tango lobi ke osa ba cri ya mutu te ezaka juste batu ba comprendre que ata batu nyonso bazate ambulance akosala biloko nyonso tout parce que yaza polyvalent sala ngo jana wenge na reprouver so batu ndenge nini babili ba ya mono ikwenda kwa makuki ngandi zalanga nzimbo ye kwa ma kuna Kinshasa donc reprouver bila ndenge ni po bili ye mo makitoshi tsengo kudibenda zali ngalingi ce que osala ngiloko ya nani ya Bercy mwana non na niveau na ngana ndo osala ba cri ya nini pardon bango nde fo boka ngande baboka na ba rap nde baboka na ba interpréter ngai banini po ngata na yeki na la team wata pembe na cause nostra Totorina l'ambassadeur suprême na tsaki dia print na koti moi di 1 franc eza choc pour na longo même place yemo goga na zatale ambulance na ngai yabenga nga rasta dinero on point ba bien fait ça aibike ambulance a koti saki eta moi $1 yo na koti te toza ndenge moko te mais nalingaki mosala nani oyemba wata na comprendre yango te nanango babenga mota tembe na mboko yo totori natikala na pouvoir ya bawenge héritier di trône gucci na miziki ya kongo oyambala oyo kobwaka te papa badosie na ngai ozosimbasimba ekoti sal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 a yo kakotena odore mutu okomi nzambe te mena sodore yo totori natikala na pouvoir ya bawenge héritier di trône gucci na miziki na bombai na mapata bazoluka wata gbangbangba bakomona ye te bofongola mapata botala gucci gucci bongo na gelu doki napesaki parce que eyembeli nao esalinga biloko momo nayokaka okaosango na mosika na ovivre ngo na barépétition mais fongola na kota nga na kota new style nanina nana papa neritia na Brooklyn nenga babwaki nga na odenda amama yo akutena kia amama amama
lolo te molijo mama sese ya mama anto isaïe mama donc nazo rouler ye mama masili place nasenga pouvoir na cri oyo na mata na podium na esi big boss tana nge koki R Mercure abisinga senga le roi de la forêt tano ekoki na biso na osenge ndeni na kokoyebisa te na selango cri esi ekomaki kala bazoyeba te nana oyeba te le roi de la forêt po atikelanga chance esi ekomaki kala bazoyeba te mama esi eye pouvoir esi ekomi ya noel ngiama nalingi na bwaka nanga atake prophète akomprendre mama abi bwaka tu vois téléphone epanzani ya mosala bosombela ngai mokolo nani asombela ngai téléphone esi ekomi ya noel ngiama nalingi na bwa abi bwaka nabi te na yesu na cri mo nasela mama Sylvie Mapata ye mama ma Sylvie Mapata mama pastere mama babeminga na zamba kobuka bakoni igwe pokota na zamba mepere miso ilifo kosenga le roi de la forêt bakoti balaki njama te yango basende yambi bango yo batambolaki tengu ayiwo sende kotinga na otambola donc nabeta biloko moko boye eza bamonima wana eza loko babili nde bamakitoche nde baganga ba twetu balubandi bana lulu akatusha mama masilivi mabata mama pasere do nalela nzungu na moto olinga nzungu mingi olamba nalamba très bien mama nzungu na moto eyokaka pasi nzungu mama eyokaka pasi kasi monoko koloba ezalaka te yango eyindaka na nsima nango mamelele ifo sokola ifo sokola zwa sava sopela nzungu maetela sopa etela toke tswa no osopi na pompi mama munu nakangi place mama munu simanteri na ndenge bandela na eloko wana na comprendre bien Chris lega kala wana na bandela su gile menga mais ezaka ya yo ate leke échanger te est-ce que bakozongo bapesango double crochet ale mama nzungwe mama nzungu ka nzungu wana lutwa libaya emesana na nzungu pona balola na tie bepise na yogi nzunga pona balola mama nzungu na moto eyokaka pasi kasi monoko akoloba ezalaka te yango eyindaka na nsima nango ifo sokola ifo pangusa ale zwa savo zwa linyuka sopela nzungu maete mpo niki nzungu te okesiko na pombo sope tswa maelela ndeni tswati ok merci beaucoup namoni double crochet aza wana na ndeko mosusu mpe bakokota no prévu na émission te mais comme teli yo sengi mais elo nasepeli komoyeba mpe bamisa new style obengi mpena double crochet esalinga esengo makasi mpo pas même 4 mois bagem boda barispanda double crochet azolela makasi arispanda ritsengo aila bana poto nini na biso nini na kindele wana nini double crochet les fidèles de kindele double crochet azolela bino mpe bokena bale fidèle eza le fidèle de werason banani club na biso moko ya nini ya mabele tokoma okota mpe na baassociation na baclub mpo keba likambo ekokwea boye baide yo mpe double crochet nakopa ete mare ayebi kombono par rapport otalaka palais bonjour bonjour mère boni bien quelques dédicaces quelques salutations na bachar abonné na biso et puis oseli bango elomo boye bacomprendre qui est double crochet mpo bato oyo baza libanda balingaka bayoka mpo basentir bafongola nzela ouais merci mère ya koloba vina trop eza nango te mais avant ya kobanda koloba vina donc basalutation d'abord na Eric Lapape na États-Unis Ritz Odia Levé Tito Kasbilokos Jem Boda mon vieux Serge Toufiambongo Diogo Soin donc biso to na kati ya New Style nde ototuna mokonzi makambo tukala te monde entier ba comprendre makambo nini tosala biso to basoda mulongo mingi avant ya kosala makambo tozotalela nde position ya bakonzi vrai soda atalelaka o mokonzi apesi briefing yango asala
jusque là toza dans la prison break tozoloba te tobosi kaka mingi bana monde entier chaque jeudi na béni le visionnaire nde bacomprendre mpena makambo toopesa mais mpona ntwaka mais donc tosali yo ta né de la famille mpona ntwaka napesaka mbamo makambo yango wa yaka Eric la pape zonga papa ya bana yo ndozali mopanzi na ngai Charlie yaba nabengaka yo la chère de ma chère mon époux kosilikaka te bebe kanda ezali mopaya na koya kobela papa zonga papa ya bana yo ndozali mopanzi na ngai nabengaka yo la chère de ma chère mon époux kosilikaka te bebe kanda ezali mopaya na koya kobela mpona bolingo na yo yo ndozali mopanzi na ngai Serge tufa mbongo bebe chéri nalela la pape Erike kalinga bolingo lelo ya lobi te lelo yo Erike la pape nazayo Eric salales boni okomi kosala nga neti ozowela nga na moto nyonso yo olingi esalema kaka lelo olola nzete lelo lia mbuma kaka lelo keboko ya kolia mbuma ekila lokola ada lelo yo biloko wana biloko ba Eric la pape bona belelaka boka mobimba bakolo bayeba ntina mona zolela otokela banyasa bafabro maestro nabelelaka boka mobimba bakolo bayeba ntina mona zolela kolela ya mwana mawa makambo ya bolingo esali nazonyokwama si na bapanse yaka donc Maintenant, ayembaka siti na sentir bravo eza leader Jires Foudre bakoya bana clé moyembi bakula banani mais napesi ka synthèse comprendre eza bilo moto travailler donc ngaza ngani matin mais opesa ta musuba libe bakoyokela ta mama wate ambulance pas pesa mo couleur ne mo sur na chanteur non chanter na ngati chanter na biso news oza sur na chanteur na bino ngana koza siri na ye me bato batali omoni moto fo bayeba ye fo teka voix ngaso na bwaki moto yebizaka ambulance ye wana comprendre da biloko moko ezazaza wana tolinga topesa bakula mpo ye moi bata milai bo bazala lokwa ve na biso nazosala succès mikolo oyi ve na biso te ve na biso mazosala succès mikolo the king omona te mulai mulai mo so abendi ka système ekoti makambo tu ha babufi po même voix wana ya vie so olandi aza nango mawa nayebi te yebisa ti alinga sala ta eloko ni ya vie na biso wana azosala succès eloko deja yebani deja otoyebi yango deja siko tocomprendre esala ya vie na biso azosala succès mikolo o baosala to osala te ye azosala me bato mpe baosala nga natangi ye ok ndoki aza na posa mapapu te po apumbwa ndeke paza na posa kolia kindoki na nguba te po apumbwa na mvula torche azalaka na posa parapluie te poaso alukaka kopo te po amela mai me mpo na ngai oza passage oblige condition sine qua non ya vi na ngai nga na yo pourkui ezosimba te lokola pine ya mutuka na danki to bazwa ya velo. Merci beaucoup, ça va. Mais comme tu le dis, na biso za na bataille ba vie na mulaye ba vie na biso wana ya moni pe asali mo eloko ave pasaka muta na biso nini mais j'étais ma ambulance à tout moment so na ye pano na kutaka ba musicien so qui peut pas gérer donc bon musicien nga na za musicien na sisi te ambulance d'Angola ndenge ko katanga na sisi question na ngatu oh à tout moment so na ye anakuta ba musicien plutôt nous style les a formés awa
ebanda awa. Maintenant, cofondateur nango nde bayaka kobima après. Mais entre temps na New Style bo ba leader azalaka te. Parce que yo pa na yo ba musicien ba vie elingo laksani c'est que yo nde leader. Non, bon te po anini. To répéta pe a New Style biso nyoso biso mbima. Na sens ni lupango eza mo vaste. Tam sou jires ko ta futelaka, hein? Je ça likolo. Pas ka place futelaka pas pas zaneti, hein? Appartement na nenga kati. Ana clé place futela limete ngaso na ngoto. Lupango eza vaste moni ndeti ba karo epusa na ngo boye. Oye bimi na libanda a eza mo vaste. Papa lupango na ngape play. Na to répéta mo kore a wa eza na nema bete ngai na ndako na vanda kana ba yaya batu bani. Tu vois? Siko ndeti vie na ngai na bengane. Maître to vanda biso to beta na to tse bluetooth na biso to yoka. Masanga pa chanter mo to vandi ba jino base donc na mesana déjà kozana batu po jamais na kozana muta pusu. Tona maçon tona nini. Maçon na kebete matolo na na kebete matolo mais na ozalaka na ba musicien. Bo musala na nga. To vanda pe boye mo bulu moye. Mokopane. Et puis c'est makambo. Abayimba moko. Un grand merci na bino nyonso tout émission na biso ekoma na suka mais naza na dernière question nanga na bombi. Je sais pas si oza na un mot ya loba na bato nyonso bazolanda biso. Po biso toza déjà likolo 23 000 abonnés déjà c'est trop. Na ebite okoloba na bato bazolanda biso ni. Ouais, merci mère talaka ya émission ezalaki na mingi ya mokonzi ngala nanga mopanzi ndeka chief autoloba trop na ya loba eza te bana monde entier bazelaka nouvelle opiste na biso trop c'est trop ezala déjà bientôt ala na marché yango nde bakonsommer bientôt donc basalutation na nga na Jean Boda de Chris Panda héritier Ngwaila Dajo Ngwaila. Numéro de téléphone obosana. Ouais, numéro de téléphone eza na kobosana te mère basalutation kaka toujours mon vieux casque royal docteur Steve Makolo, honorable Paul Bindu Musambali, son excellence Njoli Liota, merci check. Numéro na ngai eza plus 243 81 39 752 na bandeli lisusu 81 39 752. Biso bana New Style toujours boto se respect bele check nga longo na poser mission mokonzi. Merci beaucoup totika na mokonzi mais mokonzi oboya ki bokonzi na nazoka moi entre temps baninga msu ba welela ambulance d'Angola. Mokonzi nyose uta na nzambe toute autorité vient de Dieu. Naza mopona mi ya New Style asadi nyerwa leli. Do bokonzi nyose uta na nzambe jamais na koboya ngona welela ngonga moko. Non. Toute autorité vient de Dieu. Donc ina ko welela tenga mona ndako biloba nga moko non. Nous sommes toujours des partisans, cofondateurs, il y a New Style, leader, il y a New Style. Biso tout force, il y a Anaclé, il y a Jires, il y a Nga, il y a Paka, il y a Yé, il y a Nani, il y a la New Style. Merci beaucoup ambulance d'Angola toki manasi mangonga. Donc to comme déjà cochité l'émission mais dernière question dans les abos. Si aujourd'hui va voter ambulance d'Angola. Net na concours mon boy bazo tsaka ambulance animateur o ba bi man orchestre nyonso. Il faut animateur moko ambulance d'Angola ndé apona. Est-ce que to koti na maison mère. Ambulance d'Angola pona net na. Na pona ka muta interpréter nga tamsu na diemba po krina nga azo interpréter ngai. Tamsu muta interpréter na il faut ekota e faut ka yé pona idole na ngai yon na onolinga. Tu vois? Na pona ka mutu na nga po bon. Na pona ka mutu o interpréter nga o koka te yete. Mais o interpréter nga yende ba cover Moussa Orange de Paris ba Hollande ngai ba Alpha Ampuya Lumière de Paris ba Hollande ngai ba Sadi Nzongo. Tu interprètes non oza na komboti. Sadi Nzongo le roi de Grenoble. Bobo Nyenge Jean-Jacques Pandalios Trésor garçon cher Diozola London. Silence c'est les gars belé nazo comprendre te Masaranga Lerbi Makaya Rodrigue Makaya Kevin Lolo fils du roi. Kevin Lolo fils du roi. Ma belé ne tombera jamais. J'aime Boda Aris Panda na petite sœur na biso moi sur nani la dona.com nani na bosse kombo na e donc il a pesi mbote na batutu ne me touchez pas oh j'en ai marre ne me touchez pas oh tu me fatigues n'est-ce pas que je te vis dans tes n'est-ce pas que mon bosse singa ko ngana oyemba nanga yozo isanga n'est-ce pas que je te vis danser toute la nuit dans ces bars et quand tu m'as vu tu as fait semblant de ne pas me connaître. Et aujourd'hui te voici revenu vers moi.
Et aujourd'hui, te voici revenu, te osa décalé. Eza décalé, on s'en fait na bill. Ne me touchez pas. Oh là là, c'est que ma Tu me fatigues. N'est-ce pas que je t'ai fui dans tes toute la nuit? Dans un bar. Et ça veut dire que tu as fait semblant de ne pas me connaître. Et aujourd'hui, te voici revenu. Revenu vers moi. Et aujourd'hui, voilà, et qu'on m'avait dit que je t'ai pardonné. Comme tu dis, chérie, ben, je t'ai pardonné. Oui, oh, chérie, prends-moi à le faire. Bilomo, hein? Te wana toko sala ngona na obule. Na ko kepe Bill Clinton. Na ABC ye. Na ko kepe tamso Willy Longomba. Na ko kepe tamso ka to sala ngona presse d'Angola Kunzardo. Do ndeka na olukele ezala. Na ko linga pe na sala ngona innocent. Na ko sala ngona pe tamso na Gaz Fabulous. Do mututu. Na ko sala pe na ko senga pe. Na sala ngona Eritio atana be Cosa Nostra. O alinga te po nini? Boyo moni azala nanda makambo ya nini, no? As ambassadeur suprême. Quand loba bolele bele boseka muke, yo za si. Est-ce que bisa biso? Ah yo zela kindaye pa no moko. Biso te ça badage. Badage mutu eza malobe eza bokolele bele boseka muke ta musa bokelele mutu mo bazali kamuna ye. Botsaka kama munyoso te pa na biso non. Lui il est l'ambassadeur suprême. Azana kanda mutu te, azaka mutu moko boye sans foutiste. Biso to longa na compte musical. Apesa biso bonne chance. Apesa biso bonne chance okaite. Ngana lobeka turo yo ta oyo ezayanza kave tutu na botamaki mwana lelo na koliboye ifo nazwa conscience salande tozo matana nzete batisaka na nolokolo mbadadadadada si porte mwane patiente na bwakite na bwakite ndo bwaka sikoyo olingaki ndembongo tamana zalaka pembeni ya bebe Solange Mbanga Maradona nga nazalaka pembeni ya Karine Divanga tiaka biloko na sani na melaki sopu na lembolaki sani papisi bambili zambu bazolembola platini mwindu na ngai levi ya dabo sa de fete maître Chubunza wana olela timba koka balembola Patrick Ediure balelelelele ye bakolembolaka mwane oka kotena okene mawa Colette Kambani Cœur Doré akraka jiji kintima mine na vandi akraka jiji kinti ebi animation sala ngesengo sikoso na obwaka ngamo kwa Esa la sengo comme yo yebi. Oui yo kotena okende Cœur Doré akraka jiji kintima Rachel Foot akraka tetenda imaboko bankene alingaka c'est bon bakolelelelele kongongo dagada no biloko mo eza napesi animation lokwa dissertation na kei na zongi na vandi tolamuki na ntongo tobeti ndembo ekoba na ntango akosokola na fongola robi nema yezobima te shikozena lobi yaka tobeta ndembo gbangba ntima ye kobima maye ezobima te mokongo pasi aza diniere azozela mai ya bwaka mokongo pasi grâce azozela mai ya sokola mokongo pasi didima bapaname mai na bwaka mokongo mai chwetoboki ezotanga mai chwetoboki chwetoboki pen ezota chwetoboki po chosoke toboki abiso mai kebima te komaka bamama nyonso chwetoboki na coin fo bato nyonso baketoka bachwetoboki mpe baza alinga mwa te likambo eza na ndako oyo ayoka ye azaka chwetoboki chwetoboki do alobaka kaka chwetoboki misu mpe baza so avai na bar alinga te masanga eza wana do fasilisa masanga tu ya kermes abeni le visionnaire chedo ye chwetoboka ye do aolala ti wana atingami. Merci beaucoup Ambulance d'Angola. Pesa numéro de téléphone et puis besoin d'un programme Mikolo. Programme eza kaka toza chaque jeudi na Béni le visionnaire pour bientôt kalamingi te tona décollage mo ya quelques jours mo to beta place mo boy mais moto lobango c'est lui même pas kalingomba pour tout tika département na makambo nango new style nzambe apesa biso temps circonstances souffle de vie merci na ye kalamingi te awa décollage wana eza baka opesa programme nango na sortie officielle na biso okomona pe mutu mo bota muso kolata pe veste aleki na RTNC alobeli pe sortie officielle eza mabongisa nzambe po esala susu actualité mutu pe okoyeba mais omoneka na RTNC jour plus 243 ya Willy Musheni banda na banda ko boka ya Willy de tam sous contre-temps po ya lesane mutu tu
ya Willy Moucheni code mboka ba joyeux anniversaire na yo plus 243 89 13 06 004 plus 243 89 13 06 004 Arnaud Nkufu international bozo beta ka na ninga kati to po na ebite mikolo western monogramme ngo katani mais mama ida wena mama ida na ebite po ya za internet ya beta bali na elo na siko bamba za so baza na kati interne mo bima ya na tuni azaka na kati to abimi po so abimi asala ngamo ba système mo po suka sanza yango mama ndako kuna futa su te po mudai zalaka papisi bambi Luxembourg bagile menga batika ngate platini menga yaza mutu atan e mo bengi atindelo gabana basket ba nouveauté ba nini Didima batika ngate Vicky Mbelani abisenga te petit na excusez na vivaraka na musique tu moni mo mpula ne pela o mona mo système o mona palin nini boye musique mais na kata musique wana seza na abeta mo ketch mo ke bula kana ninga système po côté la biso to liaka te to senga ka pe trop ki mendicité te tu vois Asa dernier raison la mai ya bwaka e mokongo pasi moi ipe bimina longa no ba veste pona zila mai na bwaka. Merci beaucoup, c'était bien ambulance d'Angola babi lelo to côté la kende na palin. Ah to vanda isa résidence place ambulance d'Angola vandaka. La ye moko ba bien bon juge ayo kalito e moko te. Fo yo ka batumi balé bino bo expliquer que ambulance a expliqué ba comprendre où est bandé que c'est passé un mon ambulance par rapport à cette belle émission et c'est passé comment émission elle est bien mais biso te mutu to talango biso pe to talanga biso to saelango ba responsable net ba John Costa Fernando ba talango ba manase mukoko pe na pesi ba joyeux anniversaire ko tazali na bo c'était stomi akafulek a célèbre restaurant mo kitoko ba elwana à Paris Patrick Binda ba veste no tindela nga yango na lata kaka et mvua makitoko mambutu nde mutu ba ko juger pe mutu msutu tamso sala biso réalité mais à commentaire au film bazanga te pour ba pe ba pesa biso Fox pour même lui-même Jésus Christ ibn Maria ibn Maria Isa ibn Maria biso na Islam to benga Isa ibn Maria ba betaka ba sete pour na biso ba finga ye mais tina suka mo na mulili mu pepe mambo te batali za ye mo na nzambe et na yebisa bango que je suis Mercure de nous Jaran signé par lui-même Amzarala Dieu des eaux Dieu de la terre na ko sarate pour batwa yebisi naza je suis des kafik de Kajarabu très puissant mais quand on a travaillé na Zayatoun asa esprit mo bazara sauvage makasi donc ye muta travailler trop c'est trop ya mo na yebisa kun fa kum ibina ni Zayatoun aza aza mère oyo nani pharaon Zayatoun aza sexe opposé ya sexe opposé ya lui-même Luxfer tu on lui appelle Zayatoun sexe opposé yende basega kia ke zo la reine de Saba akenda zo kun fa ya kun ya biso pe to sengi abetsa biso trop c'est trop kun fa ya kun ekebeta kiyoki elelele kiyoki ya tato yo Charlie Gani Pagali Ngomba c'était bien ambulance d'Angola. Un grand merci à Yannick Kikiwidi depuis États-Unis, c'est de la part de Dieu merci Mbadinga derrière la caméra babi Yannick Kikiwidi. Yannick Kikiwidi depuis États-Unis, voilà. Dieu merci à Bissalo Basola, un grand merci. Yaba cher à Bodé Nabiso tout. Votre chaîne toujours à travers émission Nabino au La Période des Stars qui se présente par moi-même grâce à ma colle à la fabuleuse autrement dit la bouche électrique. Merci na équipe mobimba ya New Style pour l'assistance et émission oyo en tout cas na sepeli je mets otolinga beaucoup plus c'est pas bino isa ba commentaire ba suggestion à part wana na ba onan bo s'abonner massivement bolemba te un grand merci à Lisa Moussao pour ba coiffure oyo bien boye ba perruque solo Annie Bak bosé belé na ba bijoux bino surtout on se retrouve prochainement bisous bye.